Mesdames et messieurs, bonsoir. Bon dimanche à vous, chers téléspectateurs, partout. Bozo Kazo Rolanda, quel boule mag à monde rétro. Un grand plaisir de vous retrouver tous. Tout fond la quel boule n'a pas dossier à lundi. Tout l'accent qui bino inauguration à l'université à Mbujimayi. Wape pa imokonzambo ka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bazalaki wana. Peut-être l'accent qui bino trouble salamine assemblée provinciale ya Congo central. Ba bambani ba kiti le rôle à combat à Jamaïcain na Randy Hampton. Monsieur Skutu, Likos Ezoki. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a inauguré ba bâtiment moderne ya université officielle ya Mbujimayi oyo ye moko akataki ruban symbolique na présence ya bakor universitaire oyo bazalaki awa ba étudiant pe batu ya ndenge na ndenge ndimelanga ike awa après avoir mokonzi ya mboka kosala discours na yezalaki tour ya recteur oyo ezali bongo Abbé Apollinaire Chibaka Chikongo oyo a reconnaîtaki volonté ya mokonzi ya mboka ya koréhabilité pe korénover université na bango awa ndimelanga ike nyonso elekanaki na ambiance moko ya kitoko lelo ba étudiant ya Grand Kasai oyo batangaka awa na université officielle de Mbujimayi rien envier na ba université ya Cape Town to ba université ya Johannesburg po bango nyonso lelo bakotanga na ba même condition avec un nouveau bâtiment oyo lelo université officielle ya Mbujimayi ezo compter 16 auditoires ya 200 places des amphithéâtres, il y a 400 places à chacun. Capacité d'accueil considérable. Salle est très bien occupée. Na technologie à Kilelo. Ndenge mokope ba projecteur eza déjà. Tableau interactif kutu kolobate. Bibliothèque spacieuse. Nyonso oyo accompagné na laboratoire scientifique moderne. Pour nous permettre que ba étudiants batanga pe bazo connaissance kitoko yo wapi. Avec site clôturé pe sécurisé na ndenge ya kosakana te kaka ndenge bozali komona système alimentation ya mai ezali pe électricité kutu kolobate ba action ya boende ezo senga quand même ko féliciter pe ko betela maboko et anormal que yo oui. Ba adultes balali balamuki ba décidé babuka bakiti na ba mesa oyo ezalaka na kati ya assemblée provinciale ya Congo central nani akopekisa bango tala yo moko. Kaka nengo moni sali ya plénière ekomi nango ring ya box kokamwa nani ndaso bundana nani ezoyebana te. Lundi 6 octobre ezalaki bongo prévu plénière esalema pour na examiner pétition oyo ezalaki déposé contre ba membre ya bureau ya assemblée provinciale ya Congo central pe ko installer bureau d'âge kasi ebongomi nango bitumba kokamwa kutu député provincial moko élu ya Madimba na kombo ya honorable Bilin Tunga azoki na mutu kaka nengo zali komona kokamwa batu baza censé ya ko représenter population kasi ba komi na bango bakuluna na parlement. Nini nde pesi bapa député ya Congo central kanda po balakisa nganzi boye landa lisolo. Alors que ministre intérieur Jacques Sabani a pesaki ba orientation claire pour l'installation et bureau d'âge, Nzoka président de l'Assemblée provinciale ya Congo central honorable Papi Mantezolo azwaki yango lokola blague andimaki teke akoki ko céder fauteuil oyo. Lundi jour ya plénière ekokakate koki pendant que ba député nyonso bazalaki déjà na kati ya salle ya plénière ba sutuka boye ba député mususu bien bambeli bien barato ba koti na kati ya salle ya plénière ba banda désordre na ba policier bazalaki libanda ba koki ko maîtriser bango te. Mbutu ke ezongi plénière ekataka ekati na kanda wana ba député mususu ba bandi kotombola bakiti na ba mesa bazo panza po baebike eza bango te eza l'état. Donc soki esengi kobongisa to pe kosomba bakiti mususu mbongo ekouta na kesi ya l'état ba député oyo bazo représenter population na bitumba ya boye population zo bénéficier na nini kokamwa. En tout cas ministre intérieur Jacques Sabani papa mekananu kozongisa ordre na kati ya assemblée provinciale pour série ya ba pétition ezo kota pour na ko déstabiliser ba assemblée provinciale na ba bureau na yango ezo sunga penza te. Et normal te makambo boye. Ekei
Village Panga, tout ça, dans la province de Congo central, population vivara nengeni. Et ça, il passe peu mawa. Nanya keiko yiba biloko yanga ni bacha na tombe ya Sœur Marie Misam. Ozwali basho. Tala paysage au kitoko na ndenge kosakana te kimi ezalaka awa surtout na tongo okoyoka makelele ya bato te kaka ya bandeke esalaka kitoko na matoi. Toza bongo na village Panga na province ya Congo central esika tozalaki intéressé ya komona ndenge ba villageois ya awa bavivaka kaka ndenge omoni bandaku na bango batonga yango na babrike ya argile likolo batia ndele ezojoue role ya tol ebongo bandaku oyo ezalaka na pio moko okoki koimagine te kasi bandaku yango misusu ezalaka na baporte misusu pe makoki soki eza nango te bato balalaka kaka bongo po awa miyibi bazalaka te na tongo deja chaque famille bafandaka boye neti awa batie nzungu ya kafe likolo ya moto ezotoka motu na moto azoya azwi mesure alingi amela epesa ye makasi na nzoto avant ekokende bilanga kasi na village Panga bazalaka na problème sérieux ya mai bakendaka mingi kosala misala ya ndaku na rivière neti mamo bozali komona apore basani nyonso balelaki lobi na butu ye wana azokita ake rivière ndenge moko pe na jeune fille oyo atie bilamba na mutu ye wana azokende problème na bango mosusu ezalaka nde problème ya courant na village Panga courant etikala kozala te bavivaka mingi na torche na radio po na koyoka information et bongo kote nzela mabe oyo wapi tala zelo na bango ndenge ezali très dur oyo soki mvula ebeti ezalaka nde pasi surtout mpo na mituka ya minene oyo ebimisaka biloko ntina Kinshasa ekotaka na pasi na village Panga bazalaka ata na centre de santé te owenze awo ezalaka nde likambo bavivaka mingi na biloko oyo bango moko balonaka village Panga oyo eza mosika makasi mpe koma développé po ata réseau ya telefone ya pamba ezwaka na pasi na 21e siècle oyo tozali pasi hein Eki! Sikana yebisa bino Kinshasa ezangaka dossier te tolamuka na tongo boye toyoka kaka yo yebite bayibi kutu ekeko Marie Misamo na kita bachelaki na tombo luvunu rien photo kita biso moko yango nde bozali komona kamera ya Kelboul ekiti na cimetière esika bakunda bongo ya Marie Misamo kaka ndenge bozali komona constat ezali tokomi tomoni tombo ya Marie kasi kaka kwa oyo bachaka yango yo ezali komarke ke awande bakundaka ya Marie kasi ba symbole lokola lindanda bino moko boyebi ya Marie azalaki alanga nzembo pe na mopanzi bachaka bongo ba œuvre d'art ezolakisake awande bakunda la Sœur Marie Misambu toko maboye ya eloko moko tokuti eza te veut dire déjà na butu soki pe nani eyebani te ti sikoyo aleka baplan oyo ezalaki bongo likolo ya tombo ya Marie kokamwa ti lelo mutu moko ayebi esika biloko oyo ekei ezali te batu bazoya kokunda bandeko na bango bazoya kobeta tu batali baremarke neti ndeko oyo na bakita balonga bakita na ye mutu en tout cas oyo ezali kosenga banquete elandela nani nde akoki kozala a hauteur ya kozwa biloko tina tombo en tout cas tika na yebisa bino batu babangaka te bazali olamuki pena na tongo osokoli ma ya malili opakoli mafuta otie poudre obakisi na parfum destination cimetière osala nini oyiba biloko ya Marie Misamu oza esprit obangaka te Kinshasa na respect ya ba mort esengeli ben kilke biswango ya normal ten affaire à suivre ekei mercredi tofandaki na badossier oyo na village Kingani toza bongo na province ya Congo central botala ndenge population alamukaka na ntongo vi na ndenge elekaka boyebiki après message ya VPM ya économie professeur Mukoko Samba Kelboul magazine tokitaki sur terrain kotala soki dollar topé carburant ezosala ndenge nini na terrain
produits pétroliers ezokita. Oyo ezali annonce ya vice-premier ministre ya économie Mukoko Samba Salaki lors ya passage na ye na radio Top Congo. Esika talisi ke 1 litre ya essence oyo bandai kote kama na 2990 francs congolais et kokoma na 2690 francs congolais pe litre ya gasoil oyo bandai kote kama na 2980 et kokoma kote kama na 2680 pe décision et kokota en vigueur mokolo ya mercredi 8 octobre oyo na zone ouest ya République démocratique du Congo pe arrêté zali déjà signé par le secrétaire général de l'économie et sika ba ko notifier ba opérateur pétrolier pour une application immédiate na yango et permettre ba congolais ba banda kosomba carburant na prix moko ya bien par rapport à l'appréciation ya franc congolais et une marché par rapport à dollar yokaye. Les pétroliers ont récemment contesté une de ces formules. Eh bien, on s'est assis et on a regardé la formule ensemble. Et on a démontré que la formule était correcte. Débat clos, ils ont reconnu que la formule était correcte et donc nous allons continuer à l'appliquer. Les manques à gagner sur ce point-là précis continueront à être calculés selon cette formule. Le prix déjà, il a baissé fin juillet dans la zone sud. Avant même que le taux de change ne bouge, hein, nous avons baissé les prix dans la zone sud. C'était des baisses de 150 francs sur l'essence et je pense 50 francs sur le gasoil. Dans la zone ouest, demain, mercredi 8 octobre. 8 octobre, oui. Les prix vont baisser. Le prix du litre au carburant. Le prix du litre au carburant va baisser de 300 francs pour l'essence, 300 francs pour le gasoil. Donc il va passer de 2990 à 2690 pour l'essence et de 2980 à 2680 pour le gasoil. Demain soir. Mais décision ndenge somi boye ezali déjà loko moko ya malamu epa ya ba congolais po ezali pe même décision oyo ministre ya économie azui déjà pour na ba opérateur ya télécommunication donc côté ba crédit Omega P il faut payer à la revue ba prix à carburant oye kiti veut dire 300 francs elongwe na litre il faut payer impacter prix à transport en commun awa na capitale congolaise po tarif pétrolier à la lié na prix à carburant na pompe yango nde impactaka pe prix à transport local les saliboye ezali décision oyo ba congolais nyoso bazozela surtout et ou melate pour na mise en application nango keyo oui. Na bamalili ezobeta mikolo na tongo po na kolamuka kokata pongi ezozala nde likambo surtout po na bato ebele kasi awa na village Kingoi na province ya Congo Central ndenge kaka soso liboso azobeta kokodioko bato nyonso baza ya kolamuka ezala bapapa bamama to pe bana ya mikie donc journée na bango ebandi neti awa omoni toza bongo 4h50 s'il vous plaît ba villageois ya Kingoi baza deja ya kolamuka misusu babandi deja kobongama pona kokende bilanga kotoyo tomoni mama azokombola afiniki liputa po kiozi ezobeta awa oza na idete neti kaka na Canada kokamwa papa oyo pe na lopango na ye azokombola azotia bopeto kasi constat tosali awa na mapango nyonso bazokombola na lindalala ya monene donc awa koluka na okombo te po bakombolaka kaka boye na mopanzi bana mikie deja bayebela ndenge kaka balamuki batie moto bakwanga na kati ezotoka bango mibale ye na leki mopanzi bazoprofite po na koyetola moto malili esila awa pe tomoni ye mobali azobrose na nsima ndako po akende kope mosusu oyo ndenge kaka lamuki atelemi na porte ndako alingi maboko azopesa bavoisin mbote bazotuna na santé en tout cas na village ezalaka na mwa feeling na yango po tongo ndenge kaka ezotana mutu nyonso aza deja ya kolamuka mouvement bandi awa mingi baparese bazalaka te yango balamukaka tongo kasi kolamuka na bango pe tongo ezalaka po d'habitude balalaka avant suite ya molili oyo ezalaka awa po bazalaka ata na courant te basalelaka mingi bapano solaire kaka ndenge omoni eki
Mokolo jeudi discours ningi saki mingi. Mokonza mboka Félix Antoine na Tshisekedi Tshilombo kuna na Bruxelles. Asengi loboko ya homologue na ye Paul Kagame pour na résoudre ba problème belezo déranger biso mena ngambo ya bandeko ya opposition ba lobi wana za humiliation presse penge a raté. Chef de l'État, il y a République démocratique du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Yepe, Azala Kibongo na Global Gateway Forum 2025, Kuna na Belgique, et Sika Fachi Beton, Tangwazui Maloba, Asali Mentondi, et Paya président rwandais Paul Kagame, pour na Koluka Bongo, Kimia Ekota, na parti Est ya RDC. Yepe na tour na ye Tangwazui Maloba, Paul Kagame aye bongo kotalisake forum oyo ezalinde po na discussion na makambo tali ba partenariat kasi misusu baye awa po na kopesa ba instruction misusu pe baye kosala ba connerie misusu baye kosala kinyenga pour vous proposer de travailler ensemble, de rapprocher nos peuples, nos communautés pour le développement et le bien-être de celle-ci. À aucun moment, je n'ai affiché une attitude belliqueuse, quelle qu'elle soit, à l'égard du Rwanda ou de l'Ouganda ou d'un autre de nos 9 voisins. Aujourd'hui, nous vivons cette situation et nous sommes les deux seuls capables d'arrêter cette escalade. Je le dis en prenant à témoin le président Joao Lourenço, notre président actuellement de l'Union africaine, dont je rends d'ailleurs l'hommage, un hommage particulier pour son implication dans cette crise, et qui, comme vous le savez, était à quelques encablures de la régler définitivement. Mais malheureusement, sans aucune raison, en tout cas je n'en ai jamais entendu jusqu'à ce jour, vous avez boycotté cette cérémonie alors que nous étions à 98% déjà de recouvrer une paix durable. Mais il n'est pas trop tard pour bien faire. Et c'est pour ça que je prends à témoin ce forum et à travers lui le monde entier pour vous tendre la main, Monsieur le Président, à ce que nous fassions la paix des braves. Et cela demande... The term seems to mean different things to people. For some, it's about giving instructions and setting conditions. For others, it means complying. Africa's experience shows that this approach does not deliver. En tout cas, situation yo, et sali polémique surtout na toile, yango ba Congolais belé, bazali kotalisake, ko pacifier parti Est de la République démocratique du Congo, du point de vue diplomatie, et zali bien, kasi, et sengelipe, na République démocratique du Congo, à revoir nanu, voya force. Ndenge kaka Adolphe Nzito, alobaka yango, na ba tribune na ye, mikoleleki. Ekei! toyebite nani akomaki discours wana. Normalement moto akomaki discours oyo Félix a prononcé devant Paul Kagame. Moto akomaki discours wana esengeli bakanga ye. Discours wana eza lokola lisasi ya suka. Lisasi ya suka oyo Félix apesi Kagame po ete achever Congo. Et ali discours oyo epesi Kagame mopikiliki epesi Kagame confiance. Et un discours où il y a signal que Kagame était Congo et allé à genoux. Alors achevé Bango. Et ça discours il y a rénonciation, discours il y a capitulation, discours il y avait des puissances, discours il y a abandon il y a peuple. Et ça discours il y a capitulation, il y a humiliation il y a Congo. Moto a commis l'iscours à Félix Tshisekedi et Sengeli Bakangaye. Problème ya kulutu nanga Félix Tshisekedi ezalete ayoke la kamotote mais alingi koloba mingi
boye bisa Félix Tshisekedi ete sagesse ezalaka mingi na koyoka pe na ko considérer ba mosusu sagesse pe force et résidaka te na koloba lobaka lamuka ekozongela bino ADD Congo ekozongela bino pona ko tirer ba conséquences parce que à partir à lelo boye ba ete Félix Tshisekedi aza sous l'homme de la situation te peuple congolais de sengela tellement peut apunda pona ko sauver kolonaye pona ko sauver vie naye lelo Congo Goma pe Bukavu ezali na processus ya somalilandisation soki bomona ka lolenge Somali e kabwana ngate soki boye bi lolenge Somaliland e komaka ekolo te botala Goma lolenge ekoma ekolo botala Bukavu lolenge ekoma ekolo donc esengeli sikawa to se décider moto nyonso alandili sikulu ya Félix Tshisekedi de Paul Kagame atangisima ya miso aleli okokanisa lokola ministre ya jeunesse nda komeli sikulu yewana ezali mawa pe passe pour na Congo. Un diplomate tango zoloba alobaka biloko pona ko sala pasi na motema ya moto zolobela te. Abengi Kagame mon homologue. Je tends la main. Président Tshisekedi a sengi Kagame abimisa basoda na ye na Congo a tika kwa appuyer ba M23 puis a pesa bango ordre ko bima na Congo. Moi je félicite ce discours parce que c'est un discours oyetikali cohérent na makambo président Tshisekedi alobaka na ba forum nyonso Kagame leli ke awa toye pona coopération toye ko funda na te. Donc tango président Tshisekedi alobi Kagame na batu na ye o bazana expertise na analyse ya ba discours politique ba moni que Félix Tshisekedi aye ko funda bango davantage. Le président Tshisekedi n'a parlé que de problèmes qui le concernent. Il a pointé Moutou Oyo à déstabiliser Mboganabiso et puis à prendre à témoin le monde entier, la communauté internationale et l'Union européenne. Et puis il a quoi apprécier le discours de Félix Tshisekedi comme Mkolo Oyo à Kolobake et puis il a comme ministre de la communication. De la Kisakibinope sous Jafar Ali Meniseri en aluminium. Bana Kinshasa et bongo bana ya poto lelo ya kosamba te bondi melanga États-Unis d'Amérique kitia wana Kinshasa wana Jafar Ali, c'est-à-dire Jafar en aluminium bazali bongo spécialisé na menuiserie en aluminium jo pe motozali na posa ya ndako na yeza la kitoko yo wapi lokolo lulaka bandako ya ba américain to pe ba nigérien jo pozali patron ya ba entreprise ozali na posa ba bureau na elata ba lele ya sika ezala bien équipé yaka na Jafar Ali ya kosamba te fabrication ya ba porte et bongo ba fenêtre et bongo ba garde-fou na ba bain vitré ya kosamba te ndenge bomona ka ba meuble cuisine, c'est-à-dire ba cuisine moderne lokola États-Unis d'Amérique awa na Jafar Ali bazali ko bete yango dada ya kosamba te po na mbongo ya mukie bato baluli ndako na yo nyonso bazali ko salela yango mur rideau na cloisonnement bureau nyonso awa na Jafar Ali mosala ezokende kitoko yo wapi bana Congo bana poto États-Unis ekiti na kati ya Kinshasa. Lelo nae ko présenter bino Jafar Ali. Tozo fabriquer biloko nyonso en aluminium pona banda kuna bino na ba bureau tel que ba porte, ba fenêtre, ba garde-fou, ba mur rideau, ba meuble à cuisine na cloisonnement ya ba bureau. Pona ko pe sa valeur pe beauté ya banda kuna bino bosalela aluminium ya qualité. Na lobi bien aluminium ya qualité na Jafar Ali. Tena ka kandengo moni dépôt na atelier zali bien équipé. Tunanga nini opesi kaka mbongo na yo kaka na mbongo wana transport ya matériel eza na kati. Ba ye nango ti na kati ya chantier waso. Okani Cécilie tete ba bandi pe ko poser tala elonga yenga ye. O tuninga adresse zali place ko bunga te ezomi na avenue Saint-Christophe numéro 1439 référence OVD tozabongo na commune ya Limete Funa. Tolo balisusu nini yaboye biso nyonso toweli na Jafar Ali
pour que banda kuna biso ezala bien équipé. Heke yo. Samedi tofandaki na ba dossier oyo message ya nyota pona makambo téléphone rêve. Bandeko na biso ya ba agent ya transport ba komana ba wewa puku nani ya donso ba kutani ba dongolani tisuka nango makofi. Ah tozo na pompage. Tikana yebisa bino ngambu oyo République démocratique du Congo mema ezali bongo suite ya richesse oyo nzamba pesa bongo na mabele ya ba congolais yango nde ezali kosala ke ba congolais ba souffrir na ndenge ya défoité génocide oyo peuple congolais azali victime etikala silencieux ata mutu moko atombolaka munoko pona kokondani te surtout que monde entier ezali na course ya nouvelle technologie bino moko boyebi fabrication ya biloko ya ndenge na ndenge lokola ba voiture électrique ba téléphone esengaka bongo cobalt pe 70% na yango eutaka bongo na République démocratique du Congo. 70% oyo ezali ya silence ya bamo ya batu nyonso bakufa na République démocratique du Congo, plus de 10 millions ndenge bapresentaka yango ezali bongo bana basi azemi mibange pe ba congolais bongo na bongo oyo esalemaka na République démocratique du Congo etalisaka ke balingi ko faire disparaître peuple mobimba ko effacer histoire ya ba congolais po ba massacre oyo ndenge na ndenge etikala impini awa na République démocratique du Congo kende na partie est lokola na Kasika Makobola Mwenga Mamituga Muunga Tingi Tingi Kaonge Kanyabaonga Ruchuru Nyabiondo Shabunda omo na ndenge nini ba Congolais bakufa na ndenge ya defote. Niliona watu wa mingi na muko wenzangu wenye walikufaka na watoto yetu wa mingi wenye walikufaka tunabacha kula hata na tofai nini na tuabazike juu ya kufa nini na shia kuogopa tukisema hapa tukebazika na shia watafaa nini batatuua. Kupicha mtoto wangu wapi nemea wao Mungu ndaenda wapi? Tumechoka sana. Ona tumeenda mbali na Mungu juu yenu. Anabakaka wa mama na badada vile ginzi wote walikuwa mama na japo walikuwa nini bafie. Kia kulanza kile. Ma pale mpesile wewe. Benga kwa miko wapi? Benga liko wapi? Liko wapi benzako? Ba viole mwana na désordre. Kaka mobali oyo atambo na mwana atambo ipe na ngai. Basi mwanangu. Nakomi na siri. Mibali oyo nasukisaki penza bazalaki 13. Baoyo nyonso bana batikalaki nayebaki lisusu te. Zemi komi munene na boti. Mwana kobisi de mwa kufi. Je ne puis manquer de constater l'état alarmant de la situation sécuritaire dans la région des Grands Lacs en général et dans l'est de la République démocratique du Congo en particulier. En effet, ces dernières semaines, le peuple congolais a une fois de plus été endeuillé par des tueries massives, notamment à Kizimba et à Kalega dans le Massissi, ainsi qu'à Kishiché dans le Rutshuru, dans la province du Nord Kivu, la faute à l'activisme des groupes armés et terroristes sévissant dans la région. En tout cas, Ngonge Koki et Sika Batu nyonso ya monde bayebake génocide monene et Salema na République démocratique du Congo tilelo et tikala impini et sengami na ba Congolais et Sika nyonso zali ezala na réseaux sociaux ezala Sika nyonso zali panza sango oyo pona kotele misabongo conscience patriotique sur ba fait réel oyo Salema na RDC batu bakufa batu bazokufa pe batu bazali ko continue
continue kokufa surtout po na koboto la bongo richesse oyo ebimaka na sol pe na sous-sol ya République démocratique du Congo eza normal te ekei wallahi billahi mboko ndiresenga délivrance pasteur John Rosa na raison po niveau ya comportement na mikolo eza na Kinshasa toyeba te demoni na nganzami wali kotika te kote no sokolega biswana bitumba awa toza na pompage comportement ba wewa na ba agent transport wane koma le roi puku na niao soki bakutani ata ba na fête biswana soki bakutani ata na matanga babandi ko bunda ni ne salama na pompage landa li solo ba agent transport ba ye pour na contrôle ndenge zalaka ndeko na biso wewa pa abi ngai na bino lelo libebana ba sepesa mkanda ngalo mikanda te na boy pas question ti babotoli moto po ba memaye na biro na bango ndeko wewa tomboki na kanda na tongo no kuta lieta luka nani omema mutaliboso zota 500 na ye alia potopota ngai yo so yokanga moto ndeko wewa lokwa yebi makofi lokwa Martin Bakole abandi ko distribution lokwa lipa mwamba papa bomona lati choisible ba fente gauche ekei ajusi ndeko mobalo gauche ekei tellement lié ko tutena tongo azobeta makofi be équilibre ezata afente ko to waniko yemo raté tala te de vin akoyi tina Kinshasa ba nyoso ba koma songi na papa mutu ko bozo monya zo mema boye yazo kumba mais en même temps ta na rétroviseur nenga ni bitumbezo leka chance kuta simba frein koza songi peza bien po ça sale bon te hey mais pine linge matela ndeko wewa hôtel la beti likofie wana ko itala ki rasma papa simbi frein bomoni ye wana beti akoyi likolo ya kitetites okoya ko perdre bomo inayo pona makambetali compréhension ya pambala awa na pompage biswane koma lokwa rendez-vous ya ba chauffeur ya ba na moto batu nyonso soki ka ba mani ba agent transport na nzela yenga ye tala ndeko msusu ye pa linga bunda na nani eloko nini ba weli nzambe yango demoni na ngwa nzami na mboko yo tala Congo esenga délivrance ya makasi pasteur de l'île Sozapi ya normalité biswa na chaque jour boy surtout les kametali ba chauffeur na ba agent transport ba kondibo luka bo bongisango. Voilà quel boule mag et le Sili. Je dédie cette grande édition meilleur couple congolais vivant à l'étranger. Couple Lonkomba. Là, je vois le DG Némi Lonkomba. DG à NL, Migration Service, Salabango Confiance, Mboga Nyon, Sobaromema, Coupe du Monde, Yango Ezoya, Welela. Na Madame Dorsia, na Mama Tolela, Yomingo, Yowapi, Kitoko, Yowapi, Nzambe Azala, Apambola Bino. Kalate, Bissonio, Coupe du Monde, Nandela, NL Service. Bye bye.